pour réunir deux grands enfants de cette belle Afrique que nous aimons tant. Merci à vous, Werason. Merci à vous, J.B. Mpiana. Vous nous avez marqués. Vous avez marqué cette Afrique. Et vous venez de marquer l'un des plus beaux buts. Cette Afrique qui veut marcher ensemble avec tous ses enfants. Amadou, mon cher frère, j'espère être là pour leur concert. Car quand j'ai souvent voulu me détendre, j'ai dansé sur leur son. Alors, chers frères, merci au nom de l'Afrique. Je vous souhaite bonne continuation. Je vous embrasse. D'avoir été là pour réunir deux grands enfants de cette belle Afrique que nous aimons tant. Merci à vous, Werason. Merci à vous, J.B. Mpiana. Vous nous avez marqués. Vous avez marqué cette Afrique. Et vous venez de marquer l'un des plus beaux buts. Cette Afrique qui veut marcher ensemble avec tous ses enfants. Amadou, mon cher frère, j'espère être là pour leur concert. Car quand j'ai souvent voulu me détendre, j'ai dansé sur leur son. Alors, chers frères, merci au nom de l'Afrique. Je vous souhaite bonne continuation. Je vous embrasse. Yende apesa kamayi kibakise makambo bele ba même ba prophétie o ya apesa ki to maloba o aloba ki na émission et sala ki kende ko moko ya journaliste to ya chroniqueur na ko benga azana ya ko kangama komona ba mensonge ya bongo na musana na bino ko loba dindi pona ba leki oyo bazali kolanda na hôpital mususu lelo mbande ko bazoleka na télé ngana za maître na za guérisseur na za bikudi OK eza musala ya wana zo pesa bande ko chance na musala spiritualité mutu moko botamaka na musala ke nenga botamina dum na musala azalaka te ke obebisa musala baninga po lelo mutu mususu avantage nango nini lelo nazalaki la fois passée na banza makambo zalaki ya ba poison contacter mettre te olingi anti poison lelo ata mutu ati le poison na porte ata tsaka na mulanga masanga na biloko ozozwa iloko nolia yebaka couvercle wana ya biloko be ya sani faut etikala na se okomona ke eloko eza deja ya mabe lelo tozalaki na poison ezalaki na présidence na bande se calmant ezalaki mutu amayele moko akufi lobi antoine akufi mamone. Bonjour chers internautes, Balandindika TV 243, Balingaka Agnastar, la panthère noire de la presse, Bambo Tepe, gros bisous na bino bisika bozwami, lelo na koyambela bino invité nanga auto zalaka na mingi vraiment, oya sunga rabatu ebele o bazali na poto, nazali ko ba témoignage, batu bazali ko benga vraiment, ba résultat ya makambo azali ko salela bango azali ko pesa kitoko. Na koyambela bino bongo maître Théo trobeta masolo ebele, trobeta masolo ya santé ya bandeko oyo déjà asungi pe ayebisa biso bandeko oyo mususu nano asungi te o bazana besoin na nini alobela bango pote bayeba ndenge nini ya koleka nzela na ye pote bazwa bisungi pe trobeta masolo ya actualité ya makambo oyo ezali koleka na kati ya mboka Congo. Trobeta ba actualité moi ebele ya makambo ezali koleka na yamba déjà invité nanga. Bonjour maître Théo. Bonjour maman Agnastar Boni. Bien papa. Naza vraiment makasi na ngolu ya Satan na Lucifer misala nyoso malamu. Yango nazo pesa bande ko chance et sous horoscope to kutani aki prévu na ye musala mbona Kinshasa melobi nazo zonga. OK. Merci beaucoup maître Théo. Maître Théo na robanda on nous par rapport ya musala na yo no keneno na musala na yo ba actualité ko yasima pote musala na yo yango ndeza base émission na biso okoyiko yimbolela nano ba landi o bazali ko landa biso musala o yo salaka po ba dekobele mususu o ba yebite ba yeba musala o salaka ezali musala ya ndenge nini est-ce que ezali na nzela ya kisi to koto soki totali beaucoup plus koto ndenge le baka osuka bato basala ba problème ya ba diabète
est-ce que bato bazali kosungama na problème ya diabète ezali na nzela ya bakisi ya bokoko peut-être na banzete ba plante ou bien ezali? Merci maman Rania pour la question. Tout le monde a mal. Pour Moussala spiritualité, faut y avoir sagesse, intelligence, il y a Moussala aux osal. Na banza na l'équipe na yo ba émission belé ba interview belé. Oyo kakape ba témoignage na ndenge ba tunyo so témoigner envers yo. Pour Moussala ça déjà ya kobeba et comment na lokuta et comment na kiskokeri mutunyo so ngana sa maître ngana zanganga yango na zo pesa bande ko chance. Erzolo na Moussala ya spiritualité faut na sagesse ko comprendre mutu azolo banini otuna yi. Lelo batu bazo kima o wana zanganga malamu na ke ne pas passer non. Mutu na mutu conscience na ye mutetinda kaye na likambo oyo na kende boye bena zongisa boye. Lelo ndeko bokimaka banganga te okokuta na pe lelo pokinganga elingi koloba te ke nganga kaka kozwa solution mamuso non. Lelo poko ne pas ba docteur obeli obiki bien po kufi bien po kei malade ko kite ba transmettre na hôpital mosusu. Lelo mbande ko bazoleka na télé ngana zanga ngana za maître na za guérisseur na za bikudi OK eza musala yango azopesa bande ko chance na musala spiritualité mutu moko botamaka na musala ke nenga botamina dum na musala azalaka te ke obebisa musala baninga po lelo mutu mususu aza na besoin contacter mazo banga po ndeko musu apesa kimbongo ali mbongo azobenga ya bloqué po azomona mutu aza na poto ya aza na Congo yango monike bandeko boza na droiture ya musala oyo nazo pesa chance na bandeko erozwami problème mutu asalela ki o musala ase limité yango contacter maître Théo na kosala musala par rapport ya nini musala ezaka kandenge tovandaka tobotami totangi ba classe wana kuna 3 dixième 4 dixième 5 dixième 80% par rapport ya mayele ya mutu na sagesse ya mutu lelo maître Théo bato balobaki maître Théo za kuna na Afrique ngana na poto mbongo oyo funa zona kozwa ngo ndenge ni na sekaka te po musala oyo yebi to kolingana expérience ya kotuna musala ngo ezaboy lelo bato balobaki grand maître comment c'est possible yo ça qui permet na courte job bango pesa ka kisi batu bazokoma maboma na sekaka te mais explique ka batu ngai soki na pusana ki mama na pembeni ya courte joie ezalaki ni lelo to bango sala musala mutazana problème ya diabète mutazana problème ya hernie mutazana besoin ya problème ya prostate to ko sala ba bidon ya 5 litres ba 1 litre otie banzete OK kotina on a DSL bi OK na on a boîte postale ninga bana OK et comme en aéroport bamndele bazobwako na moni siko rendement ya musala ezokende na ndenge ya malamu te na pousa na ki pemena na grand maître coûte joie papa zala ki mundele en plus na ki mundele sala ki ba livre zala ki docteur na pousa ni pembena ya kozwa séance ya kosala musala mutazana Belgique na Canada na Suisse na États-Unis na France pona kozwa lelo zo mona kisi ya bukoko eza na capacité ya makasi mais eza na mélange o eza na mesure te lelo ko sala mutu kisi ni tumza na problème ya diabète pour dire qu'on a deux sortes de diabète type 1 et type 2 par rapport à l'absence ya pancréas un bon problème ya hémorroïde et ça 2 à 3 ans R100 eza makasi ko kumbo toujours na rendement ya cycle ya diabète ya on zo pesa bandeko ceux qui ont ba insuline besoin ba comprimé to variaka to kitaka contactez maître Théo. Maître Théo a son numéro 10 30 T plus 243 89 44 54 885 plus 243 89 44 54 885. Le maman nous tourne en question. Mais tu as besoin de passer ma porte-monnaie de bonheur, ma porte-monnaie magique. OK. Là il n'a pas ça bien quoi. Ça a conséquences maître. Oui, conséquences na ngwezali. Mutu bengi mutu, obengi nganga be maître. Bien pasteur be mutu faut tout na ye. Et loko lingo pesa nga. Avantage na ngweza nini, désavantage na ngweza nini. Ngai nazo pesa mutu mbongo ya kisi. Ba pesi mbongo ya kisi. Po mutu musoma marania, oko pesa mbongo ya kisi famille na bango zwa ka kisi te. Ata likasa na poche zwa magate. Faut le kana séance ya ko zwa mutu, o tient na ba lien privé. Que veut dire ba lien privé? Ya ko yeba.
obima po mutu mususu mama pasteur mama abikulaka monta kaka munanzoka voananga mbiku dimina mun eko ke kozolo kopanganga déjà mutu mususu azo révélation na ndako ke mwana oke foko tiena ba lien privé po mbongo wana eko kakolia batu po ya de famille mususu ancestral na bango bukoko etia ba mesure ke mutu oya kosimba kisi eko rendre liboma beko rendre vie mukuse yango moni nazo pesa bandeko chance ngolo baba tebelo to mona ka babela ka maboma elakisi ke na ba famille na bango il faut pas ko simpa kisi ya ezali mamagania soki muntu otile yango tembe yo moko nengo vandi boy ozo sala musala na yo ndenge ozo kende mais le kamomoko loko moko linga ko zo yango te par rapport ya nini ozo mona koko na biso va kufa kia kikisibu katula ke ndondo muntu ukwenda munzilani sike na mona masivi mama elingi koloba bandeko ilelo zo mona bato ba Congo central muteza kala bangana na ba non biso tozalaka na beziba ya mai bibe bima bibokula ndetse océan par rapport ya ngai maître Théo naza représentant légal na science ya courant de joie kisi nanga ezani pour le lomu tazo ngai naza te ngana za pasteur te ngana za nganga o nazo sala kisi osala maladi moko sala ki 10 ans 20 ans otambola kate ozana problème ya hémorroïde ça les gui oboyo ozana problème ya hernie o koma egi obanga ka basala yango par rapport à to yebelango mabe contacter yebisanga maître tala problème oyo na bima na mwasi abatu na salaka boyi par rapport ya kokene nango musika te na kozwa solution directement et ozo yebisanga na zaneti docteur ozana problème na musapi ozo yebisanga na problème na mukongo tina kwa ko déactiver na yeba mabe oyo ezana pa na yo ekolia temps maître lobaki 48 donc to comme une semaine oyo yo zo benga ngame ozo tia na ba piège na expérience na mibenga ka papa ndelo po mona spiritualité na musala oyo benga na koyeso papa kata téléphone na expliquer yo makambu oyo yo bengeninga po musala oyo c'est baby lelo bandeko mususu baleki na internet ba 10 ans ba 20 ans ngai maître te eza batu babisaka maître yo zo sala musala malamu lingi internet te na tuna bango keso internet naka ne koluka nini faut le kala interview par rapport mutu nyonso azamne ya kolana lelo nazo kene na 3e année banana banima en internet maître te azaka na dima merote po bato bakoma kosala système nini ayebi simi ya awa ezalaka nango 500 francs aleki na interview apesi numéro azwi 500 700 000 azwi téléphone akangi po azomona nini ndeko aza na ye na États-Unis aza na Suisse akoya na ye na temps akoya te ok yango moni esalaka bese ya kobebisa mosala ya bandeko lelo motu mosu aza na problème nga kote baliaki ngai mbongo est ce que ya kosala eza ndenge wana kotala place obandeli te musala oyo maître soto lobi totala na musala oyo zali kosala to moni pe ba ndeko no ebele o bozali kosala musala moko bazali koleka surtout totala ki na ba problème oyo koelela ki pasteur Mike Kalambai ezalaki na ndeko moko oyo azomi benga nganga apesa ki ba prophétie ke yende apesa ka Mike bakise makambo ebele bele ba même ba prophétie oyo apesa ki to maloba oyo aloba ki na émission et sala ki ke ndeko moko ya journaliste to ya chroniqueur na kobenga azana ya kokangama komona ba mensonge ya bongo na musala na bino koloba dindi pona baleki oyo bazali kolanda nzela oyo bino bozali kosala. Merci mama Ram na yeki koyoka lisolo nga nazalaki sur place te na yeki koyoka nazoyebisa bandeko oyo bazolanda be bazana besoin ya ba problème basunga bango lelo nayokaki lelo lobi likambo soki ya pasteur Mike. Oui. Pasteur Mike, est-ce que na âge oyo azalaki bandaki musala toyoki mutu oyo apesaki ye na âge na agissement ke zobala na te ozomona te par rapport mutu ko revendiquer par rapport eloko yango mona zopesa bandeko chance lelo musala ozomona mutu no senga la zanga ngesala kanga mawa eza musala malamu te ngaso ya gilenga ko tsiga tuna ko sala musala ote pour musala zosala musala ya mama na 3 jours 4 jours nazo kwa kozwila ngo solution te pour nini balien na ye na balien o nazo lingana te zobala na te yango moni ke lelo musala oyo babino ba abonné na bandeko bolandaka biso tala façon mutu o azoloba tala âge ya mutu na âge oyo apesi mutu bino eza musala oyo
ezovandisa mutu mususu asalaka na l'état mususu na gouvernement mais ere yozobima po ere tozobeta lisolo eza lisolo ezoloba ma monde entier ngai nazopesa kisi porte-monnaie de bonheur porte-monnaie magique distributeur kinzo keko kina kamete keko kima kina ngitake vani na bantu lelo ngosala ba ONG so ere mutu alibi nazopesa porte-monnaie magique ndelo bimisaka 1 million be 500 000 be 5 000 $, 20 $. Est-ce que vous avez ONG ndengeni? Ngai nazopesa distributeur valise. Vous avez besoin de millions. Vous avez ONG contacté maître Théo. Nakopesa yo. Na pesi yo mbongo ya kisi. Respectez kaka ba norme. Kende ba orphelinat. Moni mutu aza mobola. Baza na problème ya cercueil. Et bembeza na morgue. Baza na besoin ko foot. Pesa mbongo wana. Lelo mama gano omona mutu mususu. Aza na chance ya mbongo, aza na problème makolo, aza aveugle mona kate. Lelo komona mutu ayeko pesa 5 sacs no felina na 10 bila huile. Après 2 mois ko pesa remorque mo conteneur. Sima ya makambo wana oyebite. Lelo mutu musuko saka ne musala moko, mais aza na ba immeuble. Ozomi tu na ye. Est-ce que azuli mbongo par rapport ya musala sala eza secret. Lelo moni mutu abimi libanda, ngana pesa ka Antoine Kisi. Aibi musala zo salate pondoki moko te abima aloba ke ngai to liaki mwana ba soke moni ndoki abimi libanda abani ko dévoiler awuti ko kutana na mutambu azwami na mutambu lelo soko na problème ya menace na ndako bomona ka bakangelo ndako balobi te bakanga ndako ekomi yanganga botika ka kobanga bako piéger kaka yo moko na kata ndako notie loko na ko ya ndako soki mutu ko meka lobi na tongo koyoka ke tata mwasi kingani benoko kingani bekoko kingani esilovandi mutu moko te lelo ke aboti bana na ye bi asali likambo moko boy lelo bana ona amona bango te non ngai oyo ngai na salaka na signer makambo oyo na zibe impact oyo makambo ba pesinga ezaka ka privé pour ngai mais maître tango lobi makambo ya ba ndeko o ba pesaka ba don mbongo o bozali ko pesa bato ba distributeur automatique wana ya magie pe ba porte-monnaie magique ke mbongo wana tango zo pesa bango condition eza kaka ke bakabola yango na babola bakabola yango na ba orphelinat o moni te ke eza pe mabe koto moko eza ko détruire bato wana bakoyi kozala ba aveugle bakoyi kozala ba handicapé mais tango bazolia mbongo wana ozomona te okay mama Rania okay mama Rania lelo nga la lobby mutaza na difficulté yo zalaki mobola mbongo nozi otokite osali bilanga te siko ko ngoko pesa ngpa banani faut pesa bato bazana ba difficulté po bango pe bako ko se retrouver bana ona ta bali bazana problème te mais yo si bako yo mbongo mbongo malamu ko cause problème te lelo pe mutu musoko utela felina lobi paye pas comme patron et ça la kama mebele ko lo bateke soko pesa bango pa babola pa ba veuve wana ba kufi par rapport lelo to mona mutu mususu yaki na felina Tape koki abimi à se retrouver par rapport à la condition oyanga quel est le yebisa yo pesa ngai mutu pesa ngai mwana butu la muka 0 luka mutaliboma non kisi wana ya kala lelo so mona bande ko mususu ya mibali bake ko luka musala oza 10 personnes ok na musala baziote lelo bino bande ko basi nazo pesa nazo beta sete maître Théo aza dispo plus 243 89 44 54 885 plus 243 89 44 54 885. Comment c'est possible? Au longo na ndako o nganga moko boye azo sokola biso mama kisi wana ezalaka te ya kala bon se croyait que la vie oui maman Rania comment c'est possible yo na ngane to vandi boy to za mwasi na mobali te o yeno sale lo musala mais to uti ko mona ngwe pande ko na bino moko ya baki filmo ko baketi na hotel asale la musala mais soit disant atela ki drogue abusé na et puis a filmer OK o pese nga question madame na pese réponse a combien na hotel est-ce que ozala musala faut en temple faut en temple et c'est ngana ko zwa mwana mwasi ya batu na longole bilamba na bala ko sokola ye kisi ya moderne est-ce que mfumu kimoko que le salanga massive mama est-ce que bani ko longola ka batu bilamba ozomona te za la kate ngato vandi boto za mwasi na mbali te na dongi so ye pa na ngato kena hotel déjà l'intention ni na longole bilamba la zu kantina mai est-ce que kisi ko za la te ngai na ko sala lo musala na distance zwa kantina mai par rapport à expérience faut sala nini kantina ona ya mai yo toka mai non na pompe tia wana pesa ese minute bosali prière ya za na musika be bosali vidéo
okotourna mai wana comme na couleur ni kasi capacité ya kisi ya distance yango wana boza bakisi ya bokoko eza makasi mais eza limité par rapport moto aza na Belgique okozwa molangi otie bankasunkasi balemalema banto otie na kati ozie na rapport omatisi eza na dose nini quantité nango ya nini est-ce que nano mona moto akumbanga mote apesi moto amela kisi moto akufi ezalaka nga nazosala magie blanche yango monaka lelo tovandi boye moto aza na Belgique osoyi na telefone asala yango monteke mondele maître différence nini eza entre magie blanche magie rouge magie noire différence nini entre les trois magies ok différence eza boye magie noire eza ancestral ya biso ya bokoko eza na capacité pour biso nyonso touti na ancestral tobimeli wana mais sikoyo ezalaka limité par rapport ya nini kaka exemple napesi yo so moto aza na France baza na États-Unis esengi kisi moko baza na problème mabota aza na problème moko akutanaka na mibala malamu te akokutana na mibala malamu lelo balingani lobi bakabwani par rapport ya nini ozomona baavegla yo be balatisa bamasque lelo ozomona bana basi bozalaka mpe pede na mosusu mobali mosusu aza abimi na yo par rapport ya kozwa chance na yo lobi yo komi kotelenga mwasi malamu mwasi kitoko lelo balingi 2 jours 3 jours mobali akimi otali bo problème eza te yango il faut komeka kozala na distance olingi lumière oza na besoin okutana mibali ya malamu oza na besoin okutana na malamu contacter maître Théo na kosala musala ndenge esengi soki lelo okei na ko maître Théo musala nga kokaki te c'est que yo moto okokaki te condition otokendeki nango jamais na koyebi so pesanga mwana na yo pesanga tata mwasi no pesanga noko kiswana ya kala ezalaka su te bito somba lipa to somi lipa te lipa oyo esengi tosomba na mateka tosangisa po yo sala bo to se limité wana eza na esengi lelo somona mama rania moto asali démonstration abimisi nguma abimisi mpuku abimisi niao abimisi serge oui osali démonstration mais moto abengi yo aza na problème ya malade okoki ko résoudre yango te yango moni ezofingisa mosala oyo koloba na kosala eza makambo différent. Merci beaucoup maître Théo. Maître Théo toza na problème oyo ekoleli ndeko na biso moko Nadine Turbo. Je crois que oyebi abande kozala beaucoup plus na biso na fikini auti kotika biso molimo na ye pe manakimia misika nzambe abengi ye mais kokufela na ye ekufeleza ekufela moko ya naturalité eza oyo nzambe vraiment alobaki te ndenge ezalaka obotami okoli okomi pako boti bana wa omoni bakoko nzoto elembi ebongo okei eza kokufa moko oke bato ya mokili nde bakati epema bateli ye poison okoki koloba nini mpona yango kotala ke bato oyo tozozala na bango penepene bato oyo tozozala na bango baproche kozwa molimo ya moninga bongo. Ok bamarana kasi eloko nauti kosouleve awa nayokaki sango na mpona yaki na voyage lelo bozobanga nganga tuna ye nini oyo lingo pesanga réaction nango nini avantage nango nini lelo nazalaki la fois passée na banza makambo ezalaki ya bapoison contacter maître Théo olingi anti poison lelo ata moto atie le poison na porte ata tiaki yango na molanga masanga ata na biloko ozozwa eloko nolia yebaka couvercle wana ya biloko be ya sani fo etikala na se okomonaki eloko eza deja ya mabe lelo tozalaki na poison ezalaki na présidence na bande se calmant ezalaki moto ya mayele moko akufi lobi antoine akufi mamona etikala su te kasi bozobanga kasi poison yango wana ekoti kende pa paster alongolongo paster moko azalaka na capacité ya nganga oyo teke azosala mosala oyo ba bancetre bapesi ye yango azopesa bandeko chance mwana moso aza na bezo okutana mibale ya malamu ke osengi eloko nyonso oza nango bezo mpo mobali apesa yo contacte maître Théo olingi mobali otia mwasi na banorme ndenge tobokolaka soso oyo 18 fois kota soso olobi akobima te na kotiela mwasi na bakondition mpo mamangani ya bino basi bokomi koliokola mibali ntina baniveau moko ya mabe par rapport ki autorité bapesa bino kuna na po oui lelo mobali abengisi ndeko te abengisi mwasi okoma kuna na poto changer comportement mais peut-être ça peut parce que bango moko mibali yango bazozala na comportement ya malamu te c'est pour ça ata yo moko mutu nini akoki kochanger moto abengisi asungi a changer kaka boye parce que y a quelque chose oyo ezosala ke base comporter mama wana place wana koloba na yo condamnation ya likambo lingo loba te lelo bino basi bozana ba problème lelo kokutana mobali moko ya malamu azo songo na news mais lobi ake kuta yo
na mwana moko ya moto bena petit moso siko par rapport ya ni lelo que autorité besoin na poto erika ko sur téléphone bengi la police yo mobali na saki apa mana chaso banimba pozo banga kozonga mboka par rapport ya ba difficulté o ezoleka awo lelo lingo kuta na problème wana ke mwasi akoka kovanda kimia na veklero mwasi tiliwa bovandi na ye contacter maître Théo plus 243 89 44 54 885 mama Rania likamone zo sala pasi peso sala soni lelo mutabengisi yo abengisi ndeko na ete abengisi leki na ete mais okomba kuna ki autorité ya kozwa ka ba frère oyo l'état futaka na basi et comme ça bino tina niveau moko ya me lelo zo mona bandeko bazokenda koluka na zo petisa eloko wana lelo bazo bake biso ba kongo tozo komisa bato maboma lelo bino bala basi bazokenda Dubai bazokenda Benin bazokenda ba Afrique bazokenda Togo botika kozwa kisi ya libanda lelo mama no zo mona te mutatongi immeuble mais quand l'immeuble y on a des beaux malades à la semaine immeuble a tenu à la gangote par rapport il y a qui si besoin on a pas contrat à mabé maître Théo à sa dispo quand la koto bandeli musalate et ça n'est aucun qui kozwa soit ngalim a kokite aucun na cinquantenaire bien aucun kitambo maître Théo à sa dispo oh ça que lelo au leki na internet au leki na plateau pour commander maître Théo bien je 600 maître Théo c'est qu'il faut bon ça bateau folia pour jouer business à mettre OK merci beaucoup maître Théo merci beaucoup cher internet voilà que belé à kolanda biso na mokolo lelo na komi déjà na suka émission na ngana likibilo mingi bo s'abonner massivement na Ndika TV 243 bambote na ngai na Polo Vata na bosanité Patrick Bakore pe na bandeko nyonso to bazali na poto balandaka biso balandaka émission oyo pe bazali kozwa ba solution en travers émission et pas à mettre Théo vraiment beau continuer ko s'abonner beau continuer ko landa ba émission na biso to tela rabino na kozon sa maloba na ngai ya suke pas mettre Théo et bongo ngai na tiki bino déjà to kabwani na libino mingi merci gros bisous mettre Théo merci mama Rania na banza aux émissions libosote ozozwa ba témoignage par rapport ya musala yo moko mi pesa témoignage mais batu ne ba ko pesa témoignage par rapport ya bobangi na musala oyo il y a des banganga ya malamu bazali il y a des pasteurs pe malamu bazali mais ero bengi nganga tuna ye kisi na yo pesa ka condition nango nini mabe nango nini avantage nango nini na pesi bande ko chance kotala oya bandaki musala tendengi bokendaki maître Théo aza dispo na banza azala mamero 10 te 20 te plus 243 89 44 54 885 plus 243 89 44 54 885 na banza mamarania to sala ba monsieur Belé famille de Faweyaka et contactanga ba mona ba preuve lupango oyo mutu abotola ezonga koloba eza musala te télé ezaka radio te maître Théo ndeko na bino mukongo azali po asunga bino kobanga te loba na koyebiso soki mabe na kopekisa yo nzela na kokota te na pesi bino mbote merci beaucoup bye